Mokolo kondima bato ekosala Nzambe ya lola pe andima yo. Mokolo obetela bato maboko esala pe Nzambe ya lola abetela yo maboko. Oza na besoin ba porte na vie na yo efungwama, banda ko croire na ba misusu oyo ba porte efungwama avant yo. Oyebi na vie ya bato mosusu, écoutez, baza bakoma basantu koleka ta Nzambe. Oyebi Yesu aza Nzambe, alati nzoto ya bomoto, aye kokufela nga na yo. Bainvita Yesu na feti ya Kana, masanga esili po Yesu baye koyebisa Yesu abi Seigneur, masanga esili. Yesu ifala gifle bato wana ti ndeni nga naza Nzambe, boyo oyebisa nga makambo masanga. Yesu asengi mai, abongoli mai vinyo, bato bameli balangwe. Pourquoi vie na yo jugeaka bato? Moto alata elamba boye, eh, elamba wana eza ya bademo. Moto alia boye, oyo nasepelaka na ye te. Moso amona moninga asombi motuka, e motuka wana eza cercueil. Bona apekisi yo potambola na cercueil. E pourquoi yo mwa mwasi momboza jalousie boye? Pourquoi vie na yo oyebi eloko te apart jalousie? Ndeni yo mwa mobali okoma songisongi na jalousie? Yo okokani na Yesu na kibosantu. O biso eglise na biso tosambelaka, tomelaka vin te. Soki yo omelaka te, etali yo. Yo okokana ba apôtre ya Bible oyo bamela vin? So omelaka te, etali yo. Kojuge mpe baoyo bamelaka te. Bible obi mela me kolangwa te. Ndeni ba musicien chrétien nyonso yo ofingaka bango, ba pasteur nyonso yo ofingaka bango, ba musicien profane yo ofingaka bango. Namoni motu moko azobisa nga bi Nzambe alakisi nga Moïse Mbiye alakisi yo. Nzambe alakisa koka mabe ya baninga. Bon, yo Moïse Mbiye alakisi yo kokai na ye. O mokolo mosusu naomona Fally na TV, namoni ye lokola aigle. Lokuta, lokuta. Tala le mosusu ti okufa okoma kwa Fally te, okoma kwa ata JB te, Ferre te, Héritier te. Eloko esalaka eza jalousie. Parce que place oyo échoua baninga mosusu bagagna. Est-ce qu'on a besoin réussir la vie? Banda kondima baninga. Tika kojuge. Oboni yo mateya noka ya condamnation. Boni yo mateya noka ya okritike, ya ofinga bato. Ata ba biso tosala ba émission ofinga nga. Oyebi ti yo ofinga nga, biso tookee liboso. Est-ce que okoki se concentrer na vie no te? Se concentrer na vie na yo, tika jalousie. Tika mwa mwasi anasala mosala, mobali anasala mosala ye. Jaloux okokonda. 081 375 27 94. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Toboyi na biso ba jaloux. Toboyi ba jaloux. Oyo bandima bato te. Tala jaloux. Que Dieu vous bénisse.